Édition epesami na site touristique Pacific Palace. oyo ngai jani bakunga na sali te mpona lobela bino basango olobela te poli tolobela oyo te batika biso tofanda basala eloko te ezala oyo ezala oyo basala eloko portemonnaie autour akinanga mobali oyo eza ya ngai oyo mibale wana ayakale yanango mpe yabe Nalolaba Nord Kivu, Sud Kivu, kuna na Mongala na Congo Central, le Grand Kasai topesi bilombate, biso magazine tolobela Congo, ngonga yango ekoki otomisana, kolukela kabino basango nyonso oyo ebomba mapeto misala bino na pole to fongola. Édition la tisa mokola lelo na sango ya gouverneur ya ville province ya Kinshasa, les suprêmes Jantiningo Bilambaka oyo asalaki réunion na ba bourgmestre, ba commandant ba district, ba commandant ba commissariat pe na ba chef à quartier pour na hôtel ba marché pirate, permis tout cas oyo telengana na ville province ya Kinshasa. La douce Delima Pangulwa à l'Obédi. Jeudi le 17 février 2022, gouverneur ya ville province ya Kinshasa Chantiningo Bilambaka asalaki réunion na ba bourgmestre ya ba commune nyonso na ba commandant ya société pe ba chef du quartier. Numéro 1 ya ville ya Kinshasa asengaki na bango bayeba na kobenga na bato nyonso oyo batekaka na babalabala pe bayeba kolongola mituka nyonso oyo eza na babalabala. Alobaki lisusu bakanga ba marché pirate nyonso oyo eza na ville province ya Kinshasa. Na communication na ye premier citoyen de la ville de Kinshasa abetaki sete na ba point misato, alobelaki drame ya Matadi Kibala, alobelaki lisusu fourrière ya Limete pe alobelaki ba occupation ya ba prise publique. Mwana mboka Jantiningo Bila na exposé na ye atalisaki bato bazaki na réunion, alobaki esalaki pasi ndenge drame ya Matadi Kibala esalemaki, alingi lisusu te drame oyo lokola Matadi Kibala se produire na ba commune mususu pe se produire lisusu te na ba quartier mususu. Achargeaki ba bourgmestre ba commune nyonso bayeba na ko répertorier esika ba pylône na SNEL eleka na ba ligne oyo nyonso ya haute tension, ba répertorier pe mapango oyo ba câble à haute tension eleka. Il faut bazwa solution le plus vite que possible pour population congolaise eza na sécurité. Toujours na discours na ye alobaki susu mayematali kin bopeto a instruire bango pe alobi ayeba na ko assainir ville ya Kinshasa ezala propre pe bakanga bato nyonso oyo bazali koteka au pire. Angambo na bango pe population apesaki mbela na ye na micro ya magazine tolobela Congo. liboso na peso na mboka atake tata ya mboka papa akambaka bana na mboka akolinga bana na ye banyokama te bakubanza mama lokola ngapo yo soko omoni nga na balabala nazosala kindumba opesikosa nabandi koteka awa na ntango mobi ntina lelo nakokoli bana na nga na mosala lelo bokoya bobuki mesa na ngai po bana boboyi kununa sikoyo bozotobozni botinda bana na biso bakoma bakununa po soki nga mama navandi na ndako nazoteka nafutelaka ndako ngai moko bana na ndako papa na bango akufa nga moko nabokolaka bana na ngai siko lelo yo obukela ngai mesa bana na ngai mpo balia wapi ntango nga nazolela yeba yo mpe okozala malamu me nakosepela opesa biso conseil tosala propriété kombola place ozotekela place ozotekela eza kosikoa tokopetoloma okovanda wana tumuta kotumisa yo azali nzambe nanga apambola yo amona yo alongola yo badesizio ya mabe oyo satana alinga kotiso na motema natelemili yango na kombo na yesu antake mama antake yo oza mutambusi nzambe alola abatela. Bon, message nga kolancer kolongola mituka na libanda na balabala to obengana bana au pire
eza problème te po biso nyonso tozana mposa changement tozana mposa ville ekoma bopeto mais il faut yeba ta nini okosala biloko yango po na minute oyo neti nga boye naloba na mécanicien donc nasalaka na balabala donc mbongo epe permettre ngai nabokolaka famille na ngai eza mosala ya mécanique nasalaka na balabala soki basorganize bango gouvernement bapesi biso esika oyo ekoki po tosala mécanique na biso bakomona biso na balabala te otiaka mituka bakomona tosala biso na balabala te lokwa nano bakomi na point wana te bango mo basene na organisation wana te bakopesa biso baplace donc c'est inutile babengana mpe biso po to babengani biso tokozonga lisusu sikoyo ekoma entre biso na bango tono potan or ke bango nde babakondi po balukaka solution ya bien po bayaka mpo na biso avant kosala eloko moko boye message nanga clé eza pa gouverneur na lobi boye biso tozosala balabala parce que towana esika ozosala te yango tosala nzela tozolite kutu na mosala fale bango basala biso tozosala yango neti bapeti oyo nyonso toa koencadre bapeti oyo nyonso toa koencadre soki biso te ta bazosala kuna mbele bala kuluna mais toza koapprendre bango métier mpo lobi bazala iti na société sikoyo tokosalela wapi nakolase message mpona pancarte nazoyoyo kaka ifale tosomba bapancarte basira leta na pana na ye asaleli biso nanu nini loko nini oyo apesi biso comme sécurité eza te tosala nzela trakaseri eleki omona moko jipe ekangi bana eke na bango nange dimboka sikoyo tokosomba bango na bitini ye asaleli biso nini biso magazine tolobela Congo tosengi na population congolaise bayeba mpe na kotosa mibeko ya leta nyonso oyo ezali mpo na protection na bango po tolingi lisusu te drame Matadi Kibala ese repete lisusu biso magazine tolobela Congo bilobelo mwanza ya président rwandais Paul Kagame nzoka ezalaki mpo na bafardc na biso oyo batonda nguya batonda makasi barekipera aéroport ya mboga oyo ezalaki occupé na maboko ya ba ADF pendant 18 ans. La douce Nelly Bapangulwa apesi ba détail. Longonia na ba FARDC ya République démocratique du Congo pona mosala kitoko bozali kosala na front ezomonana na miso pe tozali komona bilembo population basepeli na ndenge bo récupérer aéroport ya Bonga oyo ezalaki occupé pendant 18 ans epai ya bamilisi ya ADF. Aéroport oyo ezali koservir ba ADF ya komema ya kotransporter or oyo banda koyiba na la République démocratique du Congo. Esengeli koyeba ete uta FARDC na UPDF basangana po batia ADF libanda ya mabele ya République démocratique du Congo production ya or na Rwanda ekita ezalaki bongo 2600 kilo ekiti kino na 150 kilo selon ba source d'information au magazine Tolobela Congo tozwi yango nde ezali raison oyo ezali kosilikisa président ya Rwanda Paul Kagame ndenge alobaki na ba propos na ye akokota na République démocratique du Congo sans autorisation. Ezali pe l'une des raisons oyo epekisaki président ya Rwanda mikolo mileki ayeba na kozala présent na sommet ya Union africaine te oyo ezalaki na Addis Abeba te bainvitaki lisusu na sommet de paix po na ba pays ya Grand Lac. Président ya Rwanda akendaki te arépondaki na invitation te yango nde ezali kolakisa clairement que Rwanda bazalaki na intérêt économique na région ya Beni na Ituri yango wana nde ase décidé akota par force bakongola pe na ngambo na bango batelemi balobi oyo elekaki liboso tour oyo ekoleka te bakongolais bakotelema bakota na front pona kosécuriser territoire national na bango. Biso pe magazine Tolobela Congo toza na sima bakongolais po Congo esengeli ezala sécurité. DG mwana mboka Banabe Mwakadi aza bénéficiaire ya trophée ya meilleur mobilisateur ba recette awa na mboka na biso. La douce Nelly Mapangulwa alobeli. Ministère ya finance bapesaki Barnabé Mukadi DG ya DGI
trophée de meilleur mobilisateur et recette publique. Ezalaki bongo mokolo le 11 février na présence ya agent ya DGI. Directeur général ya direction générale des impôts DGI na Mukuse Barnabé Mukadi bakutanaki na bapandi sango epai wapi batunaki ye secret ya réussite na ye oyo ezo dépassé 130% ya bassignation fixée na 2021. Pe batunaki lisusu secret ya réalisation ya recette oyo ezali 65 milliards de francs congolais. Na tour na ye Barnabé Mukadi ayanolaki epai bapandi sango ya koloba ete na 2020 tango azwaki direction ya DGI eloko ya liboso asalaki adediaki DGI na maboko ya Nzambe yango nde esali secret ya recette na ye pe abakisi lisusu asali deja 27 ans na DGI kasi nano amona recette oyo kosalema te. Esengeli koyeba ete avant recette mensuelle ya taxe ya TVA na DGI ezalaki kaka 70 millions de francs congolais. Wuta Barnabé Mukadi azwa direction ya DGI recette ya taxe ya TVA ekoma 160 milliards de francs congolais. Abakisi lisusu oyo ezali mukie kasi mikolo ezali koya azali kolinga ezala le double oyo tomoni lelo. Biso magazine Tolobela Congo totombeli Barnabé Mukadi longonia mosala ebongaka nde boye po Congo ekende liboso. Biso tokolobela Congo. Likolo kaka ya bilobela mwanza ya président rwandais Paul Kagame ba rwandais ba betami kuna la Bruxelles na maboka ba congolais. Samzo la meso tata libenda soin a signé reportage. Beta bango beta. Lobby jeudi le 17 février, ba Congolais résident na mboka ya Belgique, précisément na ville ya Bruxelles, ba tombokaki makasi pe ba betaki ba Rwandais, ba oyo baza résider toujours na mboka wana. Bango ba pesaki raison na bango, ba lobby ba betaki ba Rwandais oyo po na ba propos président na bango atenaki contre République démocratique du Congo. Pe bango babakisi lisusu, ba lobby ba Rwandais nyonso bazali ba miyibi lokola président na bango. Biso magazine Tolobela Congo tokosenga na ba responsable ba pays mibale oyo Rwanda na RDC ba fande sika moko baluka kimia po makambo oyo tomoni ebandi kokende mabe. Biso tolobi. Population kinoise va répondre na ba question ya magazine Tolobela Congo oyo etunaki na kozala na carte d'électeur oyo ezala mo provisoire kasi kuna ngo ezali 200 millions de dollars na kozala na carte d'identité oyo tokotika na libela kasi kuna ngo ezopesa biso 400 millions de dollars na social amélioré ya population ba congolais ba ponini. Population congolaise va réagir na mutuna oyo magazine Tolobela Congo batunaki na kozala na carte de lecteur oyo ezocoûter 200 millions de dollars na kozala na carte d'identité oyo ezocoûter 400 millions de dollars ya kodefa nyongo oyo bakofuta après 25 ans na kozala na social amélioré ba congolais baponi nini kasi population na tour na bango pe ba répondre na micro ya magazine Tolobela Congo batalisi choix na bango. Ok, merci journaliste. Message na biso etat du peuple congolais wana pa na biso to mona za ba flou eza ba réseau te pour la mboka na biso pour le moment. Biso to na besoin na mboka na biso ba congolais to na bonsomme ya mboka na biso mais eza na loti les deux ba carte wana eza réseau te pour na biso tozo mwa lo clair te donc na ba carte na wapi tokosenga na bakonzi na biso ya mboka boka kolela biso ba congolais to na besoin nano ya kotia kimia na monyele ya biso ya mboka ya kwa este kuna este nano makaboyo bonga te to na ba carte na wapi biso do moyo de comme flou tu na besoin ya mboka na biso congolais ka elengi na mboka na ye to zo elengi te ti lelo na suki wa en réalité il faut Congo etika kozwa idée wana koloba kotefa mbongo pembeni poke tosala eloko moko mpona mboka na biso ezo ridiculiser mboka na biso po eza pena bien te
même ata biso nde tobalukaka bona banzela boye soki kaka no na mwa mamike mike oyo tozwaka wana tofuta taxe 500 francs tofutaka chaque jour ambongo wana ekotaka wana ekotaka na baministère mais soki ke baministère chaque ministère ezodépend na mabiloko wana asali moko 200 000 $ eza eloko te avi nanga atake peuple esalaka biso mpasi atake population tant omonaka ke mboka na biso bakendaka kodefa mbongo contraire toyokaka ke bato balobaka ke congo pays riche mais tosetuvaka na kodefa mbongo mpona nini eloko wana atake congolais esalaka biso mpasi mboka na biso oyokaka ke badetourne 45 millions badetourne 65 millions donc mbongo oyo ya biso moko ya mboka bato bazodetourne oyo ezalaki mpona kobongisaka bastade badetourne 45 millions camere 65 millions jusqu'à présent mbongo wana toyebi place eza te. Gouvernement ya ba warrior bakanisaka te ba congolais bazali ba naïve mopepe nyonso bakomemela bango pe bango bakomemama na mopepe wana population etalisi mayele nango biso magazine tolobela Congo tokokoba koloba mpona Congo. Lokoso ya bapolisier ya DGM kuna na commune na Monga Fula na quartier Kimbondo etumbi mutuka bato esali pasi pe mawasambo zola meso tata ibanda soin azalaki wana. Tata oyo bozali komona azali kolela boye akufeli na ye mwasi to bana te kasi azali nde chauffeur ya motuka oyo ezali kozika boye autaki Congo Central na Mwanda bandaki koya akomi na Kasangulu afuti ba droit na ye comme il faut afuti ba taxi nyonso aleki na kimia akomi kana Kimbondo esika wapi barrière oyo mesala kosalisa bato ba accident balanda ye jipa la police ya pire elanda mutuka oyo bakomati na campem awa na Matadi bala batute na simanzoka azalaki na ba carburant sopani epeli motuka nyonso eziki biloko nyonso eziki botala nde bozali kolelisa papa olobi nini papa leli mboka ezalaka boye te mboka ezali kokende mabe komona biloko boye bapolisier ya douane ya Kimbondo vraiment bakoma koexagere ezali kosala pasi ezali kosala kitoko ata moke te na micro ya magazine tolobela Congo population bazalaki wana balobelaki papa ya kokamwa ezake en tout cas mboka na biso toyebi te tozalaka na insécurité to tozala sécurité toyebi te Matadi Kibala awa touti okufela dernièrement awa ebele lelo kana ntongo tolamuki boye jipa la police elandi vraiment chauffeur auti mwana musika 10 bidon ya carburant ya pamba oyo olinga bobumela bato atutie na nko kaka esanflamme kaka eziki bango babaloyi mamoko vraiment eza mo molili bakimi vraiment l'état atela biso vraiment likambo oyo tolembi na mboka oyo donc Matadi Kibala toyebi te tosali nini toyiba eloko ya mutu to ndenge nini na baérosion makambo nyonso basundolela biso toyebi te tosala nini vraiment toyebi te la police basameka chanson te tokobana kobamba na bena tokobeta na bena guerre civile bakomona yango vraiment mutuka ezopela moto mpo jip moko basole bandolanda ngo na nsima ntango akomi place wana aladendi na libulu mo ezalaki wana alima moko atutie na nsima basoda bazwi bazongi na bango ale mutuka bandi opela bameki oboma mpo bakolo nango me esimbi te batie bandi obata ale ebeti kanuale bamituka kote bandi oleka te tie bandi opela boye nde toyoka bandi okima mpo bandi olanda na nsima ntango kiaci aleleki ale jipe ezali na nsima ezoganga eleki ende oleka show ntango bandi oya mbango ala tutie na nsima ntango aya apeli ye mpe apelaki bakie boye mwana biso batiaki so bamai aa na kampeme likufi na baba bamatiali bon bango bauti bakongo bazoya bazalaki na mwa biloko na bango siko bandi bauti kuna nini kuna na Congo Central bazoya bafuti badouane na bango nyonso kote kuna mekomi awawa bango bandi olanda bango oyo nini ya legion pire oyo nini oyo ya Kimbondo awawa nakompane te mboka nakompane te nauti musika Mwanda toyena nani Kasangulu tofuti nini douane wana topesaka douane wana totelemaka topesaka chaque fois douane nakomi awa jipi oyo ya pire oyo ezaka awa nakoye awa ebandi kolanda biso ole abimba te liboso wana telema boye aye kotutanga na nsima kamio komi opela babine komi opela na nsima ntango amoni bine ezopela na nsima baluki bazongi sukuna mpasi bauti bango batutinga na nsima batutinga na nsima boye kamio babine sese komi opela nasali eloko te nafuti douane kuna topesa
tozaka douane kuna na nini kwa tofutaka na nini wana na hidroka bi tofutaka siko nini ngo kaka na uti musika mbongo na ngai tambongo na ngai za ure bele funa ko troma biloko esasi biloko nyoso ngatika ina nie loko. Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Batila kae Fachi Beton Papa Fongola Misu makambo etali batrakaseri oyo ezosala kitoko te toyebi te la police bazali ko exagérer makambo boye esala mabe makasi tala ndenge papa oyo azali ko luka na mutoki na ye chauffeur auti mosika ya mwanda akomi awa ba policier basakani na ye trakaseri motuka eziki marchandise eziki biloko nyonso kei papa tikela maboko pamba aleli abeleli bato mawa soki bozali bosunga chauffeur oyo tango mosusu kozongisele mwa fond ekosala ye mwa bien bino pe ba policier botika ko exagérer civil aza bilanga na yo te civil aza wana te pasalelaka yo yo liaka luka na motoki na yo ekomama na biblia moto akolia na motoki na ye boni bino ka kolia na motoki ya bato wana botumbi motuka bato mbango botourne bozongi te bosali mabe makasi menga na yebi soki balobi balandela bino bato oyo bolalaki na butu wana bakorepectorie bino bocha bango maboko esengeli na bapolisi oyo bazwa etumbu po esala bien na population magasi tolobela Congo tokolobela Congo. Site touristique boko autres zanango awa na Congo RDC oyo ezali na ba norme internationale na ndinga mukete ezali Pacific Palace ya Yemoko. Honorable Paul Bindu Moussamba, le meilleur, le vrai et le véritable papa social Océa Grolo et fêtaki 3e anniversaire nango ezalaki koyina na ndinga mukete ba profitaki nango na occasion ya Saint-Valentin oyo elekaki le 14 février 2022. Sam de la messe Tatel Bendasoin à l'Obédi. Eloba batali falansi ya chose promise, chose faite awa na Pacific Palace ndenge kaka ye moko honorable Paul Bindu Moussamba le meilleur et le vrai, le véritable papa social alobaki entrée kozala nango gratuite na kata Pacific ezalaki ya koyinda na ndenge mukete batu batondaki bore tondi na ndenge mukete autour de la piscine batu bazolia bazomela bamoure ya solo solo baye ko fêter Saint-Valentin na occasion ya 3 ans ya Pacific Palace oyo ezali l'unique et le seul site touristique na kata Congo RDC oyo ezala ba norme internationale na ndenge mukete musique ya solo solo ebetaki tade de motikile kote kosika kaka ndenge balobaka kosekisaka honorable Paul Bindu Moussambali abongiselaki biso bactérie ya solo solo wana tomonaki présence ya ye moko ladi esobe vide loin micho oyo bazalaki wana mpona kosekisa biso na ndenge ya mokete bayimboka basepeli babini banzembo balie bameli ambiance ezalaki kitoko ndenge kaka ezalaki 3 ans ya Pacific Palace kafumba na gâteau ekiti bayembi joyeux anniversaire boyoka nani eloko oyo. Ezalaki na ndenga osakana te bayimboka bamoure ya solo solo oyo baye ko fêter Saint-Valentin na kata Pacific Palace basepelaki na ndenga mukete esengoleke bango tellement bakokaki kokanga esengo na bango te ba manifestation liboso ya micro ya magazine tolobela Congo na biso. Bien c'est qui toko fête des amoureux en plus de la fête ya biso ya 3e anniversaire ya Pacific Palace. Donc makambo kiza kitoko nyonso peneza bien. Lelo honorable vraiment ça la musala ki wana na poste na ngado plus de va pas na misala na ye. To ba de pas na misala ya millionnaire. Donc na occasion oyo faveur oyo asali na ba mouré en tout cas boss ça m'a pas molaye makambo yake ni vraiment bela. Na biso wa bandeni ya ko ndenge mais asala ba mo ko yo. Ça ne BTS
le véritable papa social oyo ozalaka na souci ya bayimboka basepela tala ndenge offrir biso kafumba na cadeau ya kokota na kata site touristique oyo toza nango ya solosolo oyo eza na banorme internationale na ndenge ya ofele tolie tomeli bayimboka basepeli bayimboka babeti danse boyende ezalaka honorable solosolo ezande oyo azali kosala makambo ya bien makambo ezali komonana na miso ya bato biso magazine tolobela Congo tokosenga kaka na nzambe mozalisi ya likolo na se abatela yo apesa yo bomoi molai po okontinue kosunga tala kaka honorable Paul Bindu Musambali Oseya Grolo. Cabinet de santé, la santé n'a pas de prix. Ezali wana pona bino nyonso boza na problème nzoto pe molimo okoti kao okobima ok. Que tout ce qui respire loue l'Éternel. Où que vous soyez, prenez position. C'est le moment de louer les seigneurs. Alléluia. Mambu masobele tunanga nini yo moto oyo otelenganaka yo moto oyo obela babokono ya ndenge na ndenge otambola na baopito ya ville province ya Kinshasa batindika okutu libanda ya mboka mpona kozwa basoin approprié esimba nango te boyokanga na yeli bino solution ya solosolo la santé n'a pas de prix epa ye moko les grands maîtres spirituels oyo azali kosala mosala kitoko na ndenga kosakana te na yo moto osalaka commerce ezali kokende liboso te mosala ezali kosimba te yo oyo mbongo ekima yo dollar ekomela o problème maître spirituel azali wana mpona kosunga bino na baproblème nyonso onga nazwaka libala malonga te ongai mobali abengana nga na ndako ongai kutu basi bapusa na penepene na nga te ngai kutu nzoto esimbaka nango te nzoto eza malamu te maître spirituel azali wana mpona bino yo moto oyo nzoto na yo ezalaka susu malamu te maître spirituel azali wana mpo asunga yo nzoto na yo yo mwana mobali ozonga mobali ya solo mwasi ozala pe mwasi ya solosolo maître spirituel aza pe wana mpona kotala korendre bino na bataille moko bien raffiné na ndenge osakana te na ngonga moke ozwi lobiko yo moto oyo mwasi to mobali akima yo to bayina yo yo oyo dégagaka solo ya mabe penepene ya mwasi to penepene ya mobali yo oyo ozalaka monoko solo ye azali wana mpona kopesa bino basolution na baproblème na bino wana nyonso yo moto oyo obelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo babengi bamaladi physique to pe spirituel ye aza wana azali kolongola yango onga nasalaka te onga kutu promotion na bulo ezalaka te ongai kutu banda bafandela ngai natelemaka te ngai oyo nakoma na ngai kaka handicapé ngai oyo nazalaka so na santa malonga te solution yango eyeli yo na porte ya ndako kotelengana na yo te kokende ni à gauche ni à droite esika mosusu okende okolela pamba mosolo ekei ozwi mpe solution te kasi na cabinet la santé n'a pas de prix mosala ezali kosalama kitoko mosala ata babomba oyo na se ya mai les grands maîtres spirituels akobimisa yo na se ya mai ata babomba yo wapi même si yo batia yo na molangi akopanza molangi te kasi ose retrouve libanda na ndenge ya mystique spirituel yo obiki olongwela makambo nyonso tu oyo ya mabe parceke nzambe asala likolo na se asala mutu te asouffrir asala mutu te anyokwama yo oyo ozali na problème mabota mobali to mwasi maître spirituel aza wana mpona solution nzambe aloba mutu nyonso to avivre atinda mwana yesu kristu aya kokufa awa na se mwana ne avant akende alobi je vous donne la paix je vous laisse la paix boni yo ozangi paix boni yo ozangi kimia en tout cas esika malamu yango oyo ozwa kimia olingi ocontacte maître spirituel numéro ezali nango facile benga ye na 099 58 28 10 ntango mosusu oyoki malamu te 099 58 28 10 na bino banso porte ezali grandement ouverte les grands maîtres spirituels azali kozela bino asunga bino alongola bino baproblème boza nango moto na moto avivre na kimia na maladi ya bomoto to mpe ya molimo ye akobikisa yango biso magazine tolobelaki makambo boye nde tolingaka kolobela yango avec énergie parce que mosala oyo ezali kosala kitoko bana mboka bakozwa basolution ya malonga eyokani Toka
tokomi na ngonga ya rubrique na bino oyo bolingaka mingi yoka débat kasi sur demande na bino batelespectateur na biso ya Tchangu bosengi tozongisela bino sujet oyo utaki epai ye moko rédactrice en chef na biso la douce Nelly Mapangulwa ye atunaki biso nini nayandaki mbuta yango na mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe na bango bale gouverneur nini oyo asalaki mosala kitoko pe asungaki population na ye bango baza bato ya lokuta bale bambongo na bango basa bamituka na bango bale na basi na bango banei bana na bango ndeti bona mboka basa makambo na bango elongo eza esengo te Moïse na boye zero kimbuta nde makambo mpona ndenge mbuta atravaille tellement penza bien penza te kimbuta nde makambo yango mpe mokili yango mpe eza kaka komplike oyo seka okomona katanga kaka vila kisasa kimbuta bongisaki yango omoni yango bongisa vila kisasa omoni yango Moïse ala oyo bundela bato mpo ya basalaire bani do ye atabaki bien kimbuta nde makambo oyo seka okomona katanga kaka vila kisasa kimbuta bongisaki yango omoni yango bongisa vila kisasa omoni yango ngana sengo bango baza bato ya lokuta bale bambongo na bango basa bamituka na bango bale na basi na bango banei bana na bango ndeti bona mboka basa makambo na bango bonga kina bongo abaka kondima momutu mpo azaka bekino soki tokobetela maboko kobeta moke Moïse moke tana eloko te kimbuta nde makambo na posi na rubrique na bino yoka débat nde toclôturer édition na biso mpona mokolo ya lelo kasi na lo 15 oyo biso ozala nango tokabwanaka na bino bongo te sans pourtant toloba na bino merci na patience pe fidélité bozala nango ntango nyonso ya kolandaka magazine na bino information générale tolobela Congo na biso édition na biso ya mokolo ya lelo tozali kodedi yango na honorable Paul Bindu Musambali le PDG ya site touristique moko oyo toza nango oyo eza na banorme internationale Pacific Palace kuna na commune à Mongafula na quartier Mitendi ezali ya yemoko les meilleurs les vrais et les véritables papas social Océan Gros Lot soki mosala oyo esalami kitoko boye bopesa merci na samzo la meso tata ibandation oyo azaki na sima caméra na montage Kochili Njanja na Crispin Kodiambu bangonde basimbaki yango édition na biso mokolo ekumamaki na ye moko la douce Nelly Mapangulwa pe nyonso ezalaki sous supervision ya mwasi ya pembe Clara Sasa Ponkoi Beto, tu dis va. Édition et Pesamaki na site touristique Pacific Palace. Bolobela te. Poli dolobela oyo te. Ni oyo ngai tshani bafinga na salite mpona lukela bino basango.